C'est bon, oui. Voilà. Merci beaucoup de retour sur ce plateau. Nous continuer. Merci d'avoir de retour. J'ai oublié de le dire. Oyo bazo benga biso, par rapport à ndeko na yamba liboso, Yvon Mudandi. Merci beaucoup pour na ba message na ba appel nyonso ezo marquer considération boza nango à travers tranche matinale Kin Matin. Ndeko John, mbote na yo. Mbote mwana Kongo Laurent Fabrice, mbote na bandeko nyonso baza kolanda biso de partout. Lutte na biso ezalaka te kobunda face ya baindividu, mais lutte na biso ezali kobunda face ya misère, face ya nzala. Comment faire pour combattre la misère? Nde lutte oyo toza kosala mpona lelo population ase retrouve ke akolongwa mpe na mosala, alongwe place moko boye na heure tardif, akomi mpe pa na ye sans pour autant badéranger. Lutte na biso eza tozala na la police moko boye aza capable ya kosécuriser population na ye. Akozala capable ndenge nini? Kaka soki l'État mpe aza kosécuriser ye. Voilà notre lutte. Lutte na biso eza soki moto abeli, azwa basoins médicaux na ye na ndenge ya bien. Lutte na biso eza soki moto asilisi kelasi, azwa mosala ya bien awa na kati ya Congo. Lutte na biso oyo toza kosala ezali ke non, lelo soki moto aza kosala mosala, azwa mpe salaire ya malonga. C'est notre lutte. Voilà pourquoi mokolo ya lelo na répondre na invitation na yo. Ntango obengi nga, nalobi bien que non, je suis censé ya korépondre, parce que petit à petit bakomo comprendre idéologie na biso. Toza baadversaire, toza baennemi, mais le plus important eza tozala baadversaire mpe tozala baennemi te. Le plus important eza tozala solidaire, tokangama mpo tobundisa monguna. Monguna aza nani? Aza nzala oyo eza kofrapper, parce que nzala ayebaka moto alamuka te, nzala ayebaka moto ya FCC te, nzala ayebaka moto ya CACH te. Soki alobi abeta, kofrapper motu nyonso tout. Alors moi, étant comme un fils majeur de ce pays, étant comme un vrai Congolais, na comprendre yango na babi distraction te. Ntango bino boza koswana, or ememi nzala ekoti. Ntango bino boza koswana, molili ekoti, insécurité ekoti, tozangi mai. Alors nga na yo tala bino na okende yango na ndenge ya balle ya nsima, shita nsima, parce que lelo oyo ntango masango eye, moto akoloba te ke non, nakolia yango te parce que naza motu ya CACH ou soit moto ya FCC ou soit naza moto ya songolo pakala. Moto nyonso to asala nini? Akolia yango. Soki courant ebongi, moto to akoconsommer yango. Soki mai ebongi, moto to akoconsommer. So banani yango baza koloba pour que makambo wana echanger? Très bien, merci beaucoup. Alors masango ye fufa, masango ye, namoni oza koseka, oyo babaka rire aux éclats. Oza l'homme le plus heureux depuis mokolo wana makambo eyaki bafufu masango eye. Tomoni président ya République ye moko mpe kosinvestir na général Kasongo Kabwiki. Masolo yango eza ndenge nini? Fufu masango ndenge ye na ville? Très bien. Omoni, lelo baotuna mutu na mutu: apport na yo eza nini mpo na mboka na yo? Osalaki émission, omemaka mpe nini? C'est ça le problème. Wana eza arrivé na nga na camp Tshatshi oyo eza komona wana bagarde bango tu bayaki liboso wana, bayaki koyamba moto na bango John Kabamba. Donc ezalaki lokola bakina mpe ebele na baora moko na bachef de l'État. Donc molongo mpenza bazoyambanga mbote. Donc non, eza kaka keno naza Congolais dans le bon. Bao bazobenga grand prêtre parce que adétournaki mbongo ya l'État, azobenga icône parce que asalaki mboka mabe. Mais soki biso toza bavrai Congolais dans le bon, yango nde omona koyamba wana ti baza wana, baza kokumisa, baza kokumisa comme pas possible. Alors pour dire que apport na ye mpe eza nini mpo na mboka? Parce que nga nalobaki yango, je mets ma main à couper. Soki bazwi mosolo, bapesi na service national, service national ekoliesa Kongo mobimba. Nalobaki yango ke ya un mot qui s'appelle général major Kasongo Kabwiki, oyo aza na capacité ya kokimisa baindien, ya kokimisa bachinois na kati ya mboka na biso. Tosalaki, tokotisa basango ya service national na Mbujimai, basaki ye bakima. Toteka cantine ya monene boye, toteka yango na 3000 francs na Mbujimayi. Expatriés bakima. Bato babite ya kati ya ville wana babinela fufu. Très bien. Bakanisaki sikoyo ke tose limite kaka na Mbujimayi, parce que service national, normalement, répartition yango eza, mais jusque là na baprovince ekomi déjà na trois provinces. Mais le chef de l'État alaki ke il faut koma na baprovince presque nyonso. C'est ça maintenant le travail oyo tokosala. Alors eye. Non, naolobela no eye te, nga nazolobela no du fait que service national ebundeli ezali na deux objectifs: ya komema kimia na kati ya capitale, là où siègent les institutions de la République. Wana ntango nakomaki, bamama mpe bayambaki nga, là où siègent les institutions de la République, kuluna, insécurité ezali makasi. Alors général major Kasongo Kabwiki, ntango aye, eloko ya liboso akokoti na bakuluna, alakisa bango bolando benga bango bainutile, abengi bango formation. Kuluna asali masango. Masango boyemonani eza kuluna moto asali, eza te oyo moto bato oyo bato barejetaki, bamoni bango inutile na kati ya société. Bato wana sikoyo bakomi utile parce que y a eu un homme qui s'appelle le général major Kasongo Kabwiki. Ake na bango, bazwi formation et aujourd'hui baproduire, bakomi utile. Très bien. Ti tokiti na camp Tshatshi, eloko ya liboso nakendaki koaccompagne chaque kuluna na bandako na bango banda kovanda. Kuluna ye mpe na bayaki, délégation bakuluna bayaki, plus ou moins 100 kuluna bazalaki awa. Tomemi bango ntina bandako na bango. Kuluna komi epa na bango, atiki enveloppe, bayambi, eza lokwa moto auti poto. Nazongisa ye esili, abimi, mutuka ezalaki wana, tokoti na bango, bakei quartier lingani, grâce ya général major. Lelo même famille na bango, nani akoki kusu koloba mabe ya kuluna? Aza lisusu te, parce que baza lisusu kuluna. Papa, mutu baye batiki bango pendant 4 heures du temps. Toke na biso, toye wana, silisa, bimi, kuluna atikala na place oyo azozanga courant, azozanga biloko kolia, azoza kuna ya tout, presque tout. Kuluna vida koti na kati ya mutuka, bato bayeba, bato to banda oblige bango, bakomi koenvier kuluna. Très bien. Alors John, tokende bien, mais sikoyo eza palpable te na population, tozomona. Non, koloba te tozomona yango te. Couverture yango esalaki maki mokolo ya dimanche. Na chef de l'État. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki wana. Président atangisi mai ya miso ya esengo. Président atangisi mai ya miso ya esengo ya komona plus de 100 tonnes ya bamasango elekeli na président de la République. On était là, nakendaki à titre individuel te, tokendaki koprésente mosala obosali oyo tosala, parce que namoni bandeko mosusu basali récupération politique. Oken Kabamba akende kokutana président de la République John Kabamba. Non, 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 nakendaki na compte ya mosala, nakendaki à titre individuel te. Nazorépéter yango mpo boyoka teke no nakomi na point songolo toka pakala. Président émotionné ndenge amoni batone ya ya bamasango, image ya la pluie. Image yango emonana. Alors pourquoi choix toyoki ke ebandi nano kopesa basoda na camp, population civile na nsima? Quartier populaire ezongi ti même ye mo musée place akufi wana, ye mo aye omona ke non, eya moto asali plus mieux que moi, général major Kasongo. Alors pourquoi cantine populaire tobandi nanu kuna? Parce baza bamapinga, bango nde baza koassurer sécurité na biso, bango nde bazoveiller au grand mpo mabele na biso ata ya moke kende te. Yango topensaki na topesa bango bopikiliki na kati ya nzoto. Baza content. Na Liban, mais je te dis, eza pagaille, eza vraiment par terre quand Tshatshi tombe. Et puis basali lancement na baprovince presque nyonso, basali lancement wana. Pour vous dire que masali oyo ya 50 kilo wana ozomonana eza te 25 kilo. 50 kilo. 50 kilo oyo libanda, expatrié atiango na 92 000 francs. Expatrié atie 92 000 francs, biso sikoyo totiango 18 000 francs. Bato bagangi, bamama baza, bamama babini. Très bien. Je vous dis, à partir déjà eloko oyo déjà bato atiango na terrain ya Njili, vente ya fufu ya service national elobanda déjà wana kati moko 18 000 francs. Et puis ndenge eza wana, okosomba 4 saki te, 5 saki te, oui. Combien? Moko? Non, il faut somba soki moko, soki mibale, kotikela mpe bato mosusu basomba, parce que asombi nyonso ake yango, akei koteka matisi prix. Et puis bazoloba ngo bien, soki bakuti ozoteka saki ya service national, tu seras arrêté. Très bien. Pour dire que baboyi koteka ngo détail nde baza koteka. Saki moko ya service national ezoteka na 18 000 francs na Kaluka déjà. Ezaka déjà la place moko dans le te na Delvo, ezali na Mont Ngafula, ezali kala mingi te. Tozolancer yango, bamama bakoya kosomba olie fufu ya malonga ya biso ya mabele ya kitoko. Omoni bafufu ya mikolo oyo, même bafufu oyo toza kolia ya basemoule ya baexpatriés, bozala bamwa bololo, mais basali yango bien te. On dirait batie baengrais chimique, mais biso soki eza ya mabele na biso, soki otali fufu wana, mon cher, nakolia na basaki awa na Canal Kini, nakoya mpe kotika ya Canal. Canal Kini accompagné. Exactement, général major aza très reconnaissant. Très bien. Atangeli nga na bato, aotangela na bakombo même ya bajournaliste, aotanga baLaurent Fabi, atangi presque bajour. Et puis na kamwe ya koloba keno John, il faut récompenser ces gens-là. Très bien, merci beaucoup. Ah, yo sikoyo okutani na mokonzi ya mboka, yo ozalaka na mwa bavérité moko boye, okóma na penchant te. Pouvoir. Non, ezala mwa pasi, parce que mutu lokola nga John Kabamba, naza mutu mo il faut d'abord boféliciter ngai na mutu moko féliciter. Je suis le seul journaliste. Appel ebele ya osala te. Kaka na espace ya ta mokie, nakutani presque na baleader tout, nakutani na Fayulu, nakutani na Mozitu, nakutani na presque bango nyonso. Mes enfants, nakutani na chef de l'État. Seigneur ekomisanga te journaliste soit ya kaso. Nakochange te, je reste John Kabamba oyo bayeba ya kala, moto aza kobunda en fait que développement ya Congo ezonga, moto azobundela individu te. Parce que à l'époque tozalaka mpe na bafélix, nayamba Félix na plateau na ngai, à l'époque azali na opposition, nayamba presque bango nyonso. Mais est ce que ngai nakenda na dossier, nakende kokotisa la présidence? So nake lelo na dossier, nazanga mosala te. Ce qui est important eza te kaka ngai nabonga, mais Congo biso tobonga, se retrouver, c'est ça souci na biso. Changer te, c'est très très bien. Non, nakochangeaka te. Tikali pratiquement na, je vais voir sur mon téléphone, 5 minutes pour tout ça. Service national, général major, en tout cas bravo à lui, Moussala et Monani. Est-ce qu'on peut dire en toute vérité que élan social est lancé au travers batonne ya mama sango ye? Non, c'est fini, parce que il faut la dévoiler les il faut la dévoiler les nayebi ke non, nasengi permission na général major te. Bateau de pêche ya service national eyaki déjà. Très bien. Kala mingi te, Congo, Congolais tout akoya mbisi ya flèche ya service national oyo bapêche pa kuluna. Tozolakisa bato que moko ezali na problème ya main d'œuvre, moko eza na problème ya misolo. Main d'œuvre tolongi yango, so toza posa misolo mpo makambo ya bi esala. Tozolia mbisi ya fraîche, papa. Namoni mbisi molai lokola nga, monene lokola nga, naza mbisi aza même pas baleine, c'est-à-dire mbisi akoli, akoli, akoli. Tala monene ya mbisi. Donc mbisi aza na mafuta, mbisi wana batumbaka ye, soki kokalinga, kokalinga ye, kotya huile te, soki naobimisa huile akomeli. Nazobisa yo biloko ya sika eza wana, nazodevancer. Esali bien. Est ce que ti mosala esalemi, bamasangu, fufu, ndenge ye l'État, ndenge Fatshi amoni réalisation boye, enfin bamoyen conséquent ekotiama na disposition ya service national? Ngai nalingi nde ye moko olanda elema, oyoka na matoi qu'est-ce que président Fatshi a dit. À promettre qu'il a investir. Ça, le Mike Amwaka, extrait, et puis on revient pour la tout ça. Atie mosusu te yango. Te, nini ezalaki te, flash eza te na machine. Parti alobi aa na ta te nani ametuna ye ti yo moni video azwi. Non, au contraire. Alobaki. Alobaki. Lancement ezalaki wapi? Na camp? Nika Chachi. Pati abi aza na nini te, napesa na régie. Tuna yo, yebisa. Ah.